on a vu ça, on a été venu na gare de l'Est ya moyo. Je connais ma talent d'activité. À cette place, on est dans ça là. Vous ça là, ma talent d'activité yo hein. Et ça là bien, na ba si na manzak ba mnyos. Et que ça vient donc que c'est fait ça vient vous taranga moye mais. Ma talent d'activité, vous s'abonner, vous commenter, ça va en moyo. Basala ba coupe nyonso hein. Bakata pe basuki. Oye belé yango oyo eloko ya bino yango na se ya biso ba congolais yango oyo yo koti yango asaba bandeko na biso esaka Nani Diri fidélité. Avenue Fidélité, Diri Fidélité, gare de l'Est. Na sorti ka na gare, kaso bimika na gare. Au mona salon Qui label. Yango wana nga monde na mina ye abele ka no butara sitio. Non, le visage commentaire exact c'est madame la TV. C'est parti. Pardon? Papa, c'est combien la coupe? Papa, c'est combien la coupe là-bas? C'est bien la même chose. Filmer nos canaux en salle ici. Vas-y. Une cliente veut se renseigner pour le temps. Allô, madame. Oui. Ça, on a besoin d'un Zambé. Bonjour. Oui, avec les vernis normaux. Ah. Ça, on a besoin ils ont la gare de l'Est. On est bien la gare de l'Est. Il y a moi. La gare de l'Est. Oui, avec les motifs Nandiri, avenue de la Fidélité. Ceux qui voyaient beaucoup de la décité. Ozawa, tozo zelabino. Boye belé. Bisous, tozo zelabino. Avec plaisir, bananzambe nyonso botombo la ndeko na bino. Vraiment, tozo zelabino maboko polele. C'est bon? Vous avez fini? On ne s'est même pas entendu, ça s'est coupé là. Et puis je regarde, je souviens là que je me la page. Ma pesi bino mbote eza ya bino matanda TV hein. Aïe lisusu na Shalom bien-aimés dans le Seigneur. Eza yanga leki na bino, eza yanga mama na bino, eza yanga yi Matalanza TV mati leki na bino mama na bino. Aïe lisusu na tandoike pona koloba kaka ki Congolais totika mabe, Congolais topesa nzambe lokumu, Congolais tokangama na nzambe. Nzambe ni azala senti ya sécurité na biso. Pour ceux qui ont na nzambe te, libanda na nzambe bien-aimé ezande kufa. Mais koza na nzambe ezana réussite totale, ezana assurance totale, ezana nyonso bien-aimé. Yango na tina na biso tozia na tandoike. Po yamba ba shalom epa bozali epa ekuta melio video yamba shalom yamba yango ne sengo po aba na nkolo bazala kaka na sengo bien-aimé. Quand eza ya biso te, mawa eza ya biso te, eza ya bana nzambe bali la fruit du Saint-Esprit, c'est la joie. Mutu aza na fruit ya Saint-Esprit, faut ça ne sengo bien-aimé. Mawa eza ya nzambe te, mawa ikotisaka satana. Tant tozali
na bon montant nzambe topesa biso souffle de vie esengi tokumisaka ye topesaka ye merci tozalaka na esengo libosa nzambe tata na biso yango wana babone nyonso ya Matanda TV bashalom na bino bopambolama baoyo nyonso bazolandanga bazoaime bazopartage chaîne na biso yango ya leki na bino ya mama na bino nzambe alola pambola bino parce awa eza kaka ya bana bata nzambe oyo nzambe atiaka miso yango wana toza na etando eke tika kolo Yesu Masiya apambola bino liboso ya kobanda topesaka kolo lokumu parce ya bongi na yango mokonzi Yesu Masiya akumisama nzambe alola apambolama mpona mokolo leso kote biso parmi les vivants nzambe topesaki eloko te tosalaki eloko te selema na mawa na yo kaka olamusi biso lisusu opesi biso bonne santé opesi biso souffle de vie tozali kovivre yawe yango wana topesi yo merci nzambe topesi yo lokumu obongi na yango Seigneur natiki émission nazosala Yesu Masiya zala tata na nga nga nazala mwana na yo libandeli zala mobateli mpe na nsima mokengeli makila Yesu Masiya ezala senti ya sécurité ya chaîne oyo na nyonso bandeti suka na kombo na Yesu Masiya amen. Amen bien-aimé, amen baboni ya Matanda TV, amen kolo Yesu Masiya azwa kaka lokumu awa ezaka tokumisa kaka nzambe alola mosusu toza na ete oyo toelevaka oyo tokumisaka oyo tonetolaka eza kaka mokonzi na biso oyo asala likolo na se le créateur du ciel et la terre, c'est Jésus-Christ Nazareth. Beau s'abonner, beau aimer, beau partager, beau liker, bien-aimé, hein? Aussi pas une émission. Tiens-moi coup de pouce sur ça bien aimé. Ça là où il a renforcé c'était ce que vous avez monté ma lame au côté c'est automatique. Mais si vous avez monté ma kadia pemba, à comment là côté té tout ça monté ma lame. Quand ce moment si il y a aussi tout ça monté ma lame. Tout le monde ça monté ma lame. Oh mon Nzambe te bien aimé. Batuni sa monté ma beba mon Nzambe te à tout ça ba former ndenge pour la Bible mukanda Nzambe. Il y a biso muto azangi bolingo amona Nzambe te et on faut la bolingo fouiller Saint-Esprit amour la joie patience kolinga moninga na yo koyiba kozala fardo comme ma fardo abaninga moninga zana pas so salisi ni so eza ebele ezali ebele ba fouiller Saint-Esprit yango wana bien aimé tozana etando ike pona kolamusa kaka congolais la mukana fongi congolais tika mabe Congolais yeba kopesa kolo Yesu Masiya lokumu puisque ya bomina lokumu pekembo aza mokonzi na biso ye akufaki asekwaki esalika 3 jours na lenda ala okaki soki asekwaka te mbele importance elinga oza te yango asekwaki atalisaki gloire epai ya tata yango wana biso mpe tozwa elanga ezali monene basali bazali mokeseni kotémoigne ye kopesa ye lokumu abongi na yango parce que asala ya minene na mokili oyo asala ya minene asekwisa bato alamusaki Lazare asalaki makambo ebele akataki sa makila ya mwasi 12 ans ezotanga kaka boye bamedecin balembaki badokter balembaki mais ntango mwasi ana touchaki kaka elamba Jésus atouche kaka pou automatique Jésus asantaki place azalaki nana touche nga ezalaki puissance oyo ezalaki kati ya mwana Nzambe ye nde azalaki oyo asekwaki na mokili oyo asalaki bamiracle ebele parceke mpona ngai na yo tobika yango wana tozwa na tando ike mpona koloba kaka malamu mpona koloba kaka ke congolais totika mabe toyeba kosala malamu topesa Nzambe lokumu parceke ye abongi na yango ye nde tata na biso ye nde mobikisi na biso ye nde mokonzi ya bamilimo ezaka Yesu tika kolo Yesu Masiya apambola babone na nga oyo nyonso baza kolanda chaîne oyo bazoaime bazopartage bien aimé ezosalaka malamu ya malamu nde tosalaka ya mabe tosala te ntango oza na Saint-Esprit eza automatique omoni eloka malamu po Saint-Esprit kati na biso elobaka ntango moto azosala likama malamu azokoapuye yango eza malamu ozosala mpe oyo ya Nzambe mais ntango omoni moto azosala likama malamu yo ene po tiaka coup de pouce kaka na Matanda TV nakotia coup de pouce te nakotala kaka non eza esengo te tia coup de pouce elakisi ke oaime video bien aimé na nsima mpe osali mpe mwa commentaire ça fait du bien po otali déjà
mais o aimé o o tie coup de pouce o like te eza esengo te bene tozala mitema malamu toyeba kofungola mitema mpona koaime video otie kaka coup de pouce wana ezaki aime na sepe biso mpe mwa commentaire ezali osali mpe mpe bakotala batalaka mpe bacommentaire ekofortifie mpe ndeko moko mpe oyo aza na problème azwi mpe kaka mwa kaka commentaire yo kosala wana bien aime tozala malamu bien aime kaka ye mokonzi na biso nde eza ye nzambe tata na biso toza na mosusu te oyo tokoki kotalela na se ya moi oyo yango wana toyaka kaka na lisolo so lisolo ezali nde toye so lisolo eza te tokoya te bien aime ndeko abengi ngai alobi na ngai mama Matalanda TV biso libota eza ya kopanzana libota eza ya kopanzana ndenge nini excuse vous comprenez mama Matalanda TV ba grippe ndenge esalaka mwa ta na biso eza ya kochange ba grippe ezali na kaka na mokili yango eza oyo ya nzambe eza kaka bongo donc soki mwa kosikoso ekoti bocomprendre kaka toza na ta moko ya malili esalaka kaka boye mwa bagrippe mpe mwa nzoto esalaka mwa koninga na moke me elongo na yesu nde lobiko ezalaka kaka ata grippe ezali me yesu aza wana mpona kokotisa kaka lobiko koguérir mpo babengi les guérisseurs c'est Jésus Christ aguérira toutes sortes de maladies incurables tout oyo eza na nkombo oyo oyebi nyonso aguérira aza guérisseur ye nde totalela ye nde topesaka mokumu ye nde tozalaka na kondima selo liloba nzambe oyo elobi totiaka kondima nde bamiracle elandaka na kondima wana soki otangi liloba nzambe otie foi na yo okomona mpe lobiko okomona mpe miracle bien-aimé yango wana lisolo ebendaka kaka lisolo bopartage mati mama na bino leki na bino mwana batakolo yesu masiya aye liso na etando ike mpona kobeta kaka lisolo congolaise tika mabe linga ndeko na yo oyo azali na gauche mpe na droite aza ndeko na yo ata aza mwana mama na yo te ata bokuta libomo moko te me linga ye parceke liloba nzambe moto elobi boko mpo soki olingi ye te okolinga nani mpo nzambe tomonaka ye te nzambe atomonaka na esprit soki olinga oyo aza pembeni na yo te ozobake na lingaka nzambe toza komikosa bien aimé tozosala bahypocrisie eza na ntina te eza mpe na sens te ekepesa biso mpe eloko te tokozwa mpe eloko te alors nyonso wana vanité de vanité toyeba mpena kolinga na motema ya solo tolinga na bolingo ya solo parceke ye nde mokeli na biso nde nzambe mokonzi na biso nde yesu kristo asengaka biso eluka liboso bolingo papa mama benginga alobi na Matalanda TV biso famille na biso eza na potopoto kosakana te libota na biso mpona nini ndeko na biso abalaki kati na mboka oyo bayaki kozwa marin moko ya libala bamarraine baza ebele ya babatene bazali ya bamariage bazali ya nini susu baza kaka ebele marraine oyo nasaki moto azoaide conseiller mpe oui na baconseiller mpe bazalaka peme mpe bazalaka kaka akoti na mwa ya vie ya moto baza na ye akonseyaka ye conseiller ana mpe akoki mpe kodétruire yo marraine ana mpe akoki kodétruire yo parraine ana mpe akoki kodétruire yo donc moto nyonso oyo omoni eke aza élément moko spécial zala na miso ya molimo zala na saint esprit mpona kodiscerne mpo bamisu mpe bayaka ya kodétruire bato misu mpe bayaka na bango mpe bakopesa mpe baconseil ya malamu mpo yo mpo ozala malamu me ya misu mpe bayaka bapekisaka bato bakabwana na famille bien aimé famille eza sacré nde toza na se ya moi o bien aimé famille eza sacré bien aimé moto akolongola famille aza te mpo soki famille ezalaki te olinga obotama te olinga obotama ndeni so mama abotaki yo te so papa mpe babotaki yo te olinga bima ndeni na mokili alors oyaki kaka na nsima ya moto ebondaka moto donc mama mpe babotaki ye mama ya mama mpe babotaka ye azalaki na mama na ye quelque part bagi bakenda papa mpe ntango abotamaki azali mpe na mama na ye alors ye mpe lokola azali papa aza mama bango mpe baboti yo alors ntango baboti yo yo mpe susu oboti mpe lisusu génération bien aimé tozokende tozorole génération ezokende kaka role biso bela toboti mpe bana na biso mpe bakobota lisusu ntango babota so bagénération ezokende kaka se kokende mokili ya bato eza ya nzambe
ya lobi oyebi te lelo nde tozoba buto oyebi mais lobi ya nzambe mutasala mokili eza ye imta yebi mokolo alobi ezala ndenge nini biso tozala biso oyebi na biso eloko te yango wana bien aimé partager commenter chaîne ya Matanda TV toyaka na masolo ya bien toyaka na batémoignage ya bien toyaka mpona kopesa kaka ndeko mwasi ndeko mobali koyeba kosala malamu bien aimé malamu efutaka mama aye kozwa marraine moko marraine yango asimbaki bango na libala bien aimé bamarraine eza te mariage babenga bo bamarraine baza neti baconseiller bozolakisa bonde yango kotambola libala eza boye na kati ya libala ezalaka boye bapesaka mobali respect bazalaka mpe boye na bana boye na bonde bapesaka batoli wana bamarraine mosala bango yango wana na bapare nini ekoleka mama marraine azwaki marraine wana azalaki na misala ya kadia mpemba ndoki satana na bomoto boye gentil ya kosakana te oyo kaka gentil pena kosakana te amour azokende kotala bamarin akende kotalaka mpe bana na ye kopesa mpe mo batoli soki mo badiskusio ezali bazalaka boye te zongisaka boye ezokende malamu nzambe asungi bamarin bazali na bana na bango mibale si babalanaka bazalaka deja na ndaka libala babota deja bana mibale bien aimé na bana mibale na bango baye komona tovandaka boye na celiba eza malamu te tika na nore mwasi na ngai ndeko papa aya kokonore mwasi na ye bien aimé aya kozwa nini baya kozwa marraine yango azalaki nini connaissance ya mwasi biso bamama tozalaka mpe nano mpe basentiment te bien aimé ntango ozopusana pembe na moto nini kosaengage na ye bondela nzambe nzambe alobaka bien aimé soki otie mabolongo na se otie sujet likambo no wana oyebi nzambe na ningi basini ezalaka so mpenza otambola mpe na sainteté nzambe akolakisa nyonso ouvert ndeko mama wana abondelaki nzambe te azwaki kaka mari kaka bongo na sentiment aye na ye na kati ya libala mari wana mpe asimbi bango na libala mpe elekaki nango très bien bana na bango mibale mpe bazalaki na bango malamu bien aimé. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Toyeba koyeba oyo nini lo banzambe lobi na biso totangaka Bible otangi Bible obondeli nzambe okena liloba wana otia yango na pratique otia yango na prière nzambe akoloba bien. Ndeko mama azaki na sentiment ya marraine na ye pour la nini soki tozisali marraine akozwa charge moko boye feti yebika feti ya libala ndenge ezalaka mariage ezalaka ba dépense soki oli otondi te komeka te bien aimé po déjà sale ezalaka mutuya kolesa bato ezalaka mutuya kotia babiloko ya kolia ezalaka mutuya bamasanga tout ça ezalaka ebe donc bachaise nyonso wana esengaka mbongo. Mama azwi marraine nzo wana azalaki na ye satana bien aimé azalaki na misala mabe misala ya kindoki misala ya satana bien aimé. Ndeko mwasi ayebaki te marraine na ye aza na misala mabe bien aimé ayebaki na ye te amoni kaka mutu kaka nzambe asala basalaki barelation na bango bazalaka kosola bien bazalaka makambo nyonso bien babenganaka akendaka mpe na ndako akendaka mpe vakasi na bana ne kuna ezalaki koleka nango bien. Ntango baye kosimbaka na libala boye mana moko ndeko wana akimi famille bien aimé mariage ntango esalamaki kaka ndeko wana ayini famille na ye bien aimé ntango aye koyina famille na ye bandeko ne bazokopa te bakobenga ye boye oyo nakorapele bino nakobenga ye boye otali likambo eza na famille boye arapelaka te donc ndeko abendana na famille tala bandoki nde basalaka asepare na famille na yo parce que amoni mutu ya famille na yo wana peut-être oyo bozalaka ne trop aza na baprière à partir ya wana bakodécouvrir misala na ye aloigne ndeko mwasi na bafamille na ye bien aimé marraine ndeko wana mpe akomaki bandeko ne bakobenga ye bo asalaka signe de vie te oyo nakorapele ntango mosusu akoyamba mpe te kaka boye kabata grande sœur ndeko wana akei na ndako aki kotuna ndeko ndenge nini yo so babengi oka likambo orapelaka te bakobengi supe ozoya te nini kaka ote eloko te yeya nakoyaka ndeko akoma kaka oyo nakoyaka ayaka te akoma omona kilo batia kilo na motema ya kokutana bandeko na ye batia kilo na motema ya komona famille na ye bamama kuna Afrique abengaka te
bandeko bazobela na Afrique nezala kaka yo tinda mwana tinda to salisi ndeko wana do abando totalement abandona famille totalement bien aimé atikila ka bandeko mususu bandeko pe yana ye wana siko abenga bike mama na tika kite na bana ko bondela pona ndeko na abana ko mona so bondela pa leki na ye abona ka ba bilo moka fu bo ikamte na kota na profondeur bani kokota na profondeur pona leki na ye kubundela ka pona leki na ye nzambe leki na ngali kam nzambe nini iloko ni evole leki na nga oya kimisi biso oya kimisi oya séparer na biso iloko ni na moni ya mabe boy na boy ndeko na ya mwasi simba ka pena zwa ka penda conscience à prière pona leki na ye ayeba tina nini leki na biso akomi boy akomi différent makasi bandaka to lekisa ki mariage ne pourtant mariage ne zaki bien to edaki basaki pe mo ba cotisation des alaka famille ça et puis cotisation bon pe bataki pe ndam mariage le kaki bien nous c'est que tout va bien avec Jésus mais c'est que zaki mawa pe passer de comment ton mariage ça ni ka ndeka kimba famille tanga kimba famille na bien aimé nzoka nende ko place zalaki kuna azoko mona ya minene lokola kima ke déjà famille arobandela wapi arosukila ngo wapi esaika ka passe we waka mamonambo ya mafula kumbundu bien aimé ndeko mwasi akima famille azalaka na marraine wana akoti na kata ndako na ye bien aimé bana na botami bale abebisi bango na misala mabe bien aimé moko ezalaika ka boy mwana zosaka na kabo basi ne ka biete mwana koi abukane moko mwana zolo basuti mwana kumi kosala basini neti ya baba bien aimé na ndenge nini bana bazalaki bien ba problème comme na bana akoboke na ba rendez-vous ya bamboka on ezalaka ba psychologue ba nani tout ça ba nanyo ba service à bana pona ko landila bana do azaki na bana ne bazalaki bien aimé ba bana ba baby na kata ndako moko abukana tanga bukani likolo komisiki ndenge nini bakomokeli bakine do ba histoire kaka annoncer na oyo mususu ya mwasi alo ba lisuta komi baba mwana komi ko basine ko ndeni mwana azalaki bien mwana komi bondenge ni yesikoyo azoko bondela nzambe na yeme azosala kaka confiance nyonso epa ya marraine nzone marraine nde mutu mobomi na kati ya ndako na ye diable personne na kati ya ndako na ye ezalaki nde marraine wana bien aimé marraine akoti na kati ya ndako ya mwasi wana ndeko mwasi wana asasi kosasa bien aimé tala makambo asasi kosasa atie ndeko mwasi wana voile ya mwindu azomona bandeko na ye kaka alati bilongi azomona ka bandeko na ye nzoka ne mutu azosala makamba boyende mutu aza pembeni oyo ayaka tous les jours na ndako ya ndeko mwasi wana tous les jours baliaka ensemble makambo nyonso kaka nazoya aye ndeko azobala kaka ndeko malamu ye abandonne famille nzwane mutu azodétruire mutu azobebisa ye mutu azosala nyonso bien aimé nde oyo mutu oza ne pembeni yango wana bien aimé concert oya na ona media utuzwa na itando ike bien aimé toyebaka kobondela nzambe koyebisaka nzambe atalisaka biso yontono solo baka tunaka état d'âme ya moto bozana ye po mokili eza ya kobeba mosu azoyela oyo bagentil moko ya mbebu ya kosakana te me misala ya mabe eza nde kati na ye okomi komona makambo ekomi kobwa te bamakambo manaki toujours tout va bien ebandi kochange bien aimé kolo yesu nde moto aza nzambe oyo alokotaka na se oyo kaka nakobanga te kolo nzambe nanga azali mosungi nanga nakobanga te kolo tata nanga ye azali mopateli tika ngai nayembela ye nzambe oyo ngai nayembelaka o yesu ye nzambe oyo ngai nasalelaka fifi ye nzambe oyo ngai nabinelaka azali nzambe ya solo bien aimé zalaka na confiance ya nzambe na yo bien aimé kozala mosusu te po oyo azoya pembeni na yo oyebi ye te akoyela olo osaloka akozwa place nyonso ya famille na yo azwi ba place nyonso oyo babiloko oyo famille bakoki kosala ye azwi yango nyonso bien aimé yo koyeba te yo monaka ndeko mpena okoma mpenda famille mwana mama na nga donc moto ya famille mosusu okomisi mwana mama na yo tala niveau
Maintenant, il y a des détruire, on se bat, à bébé siloka, bana karaboy bien aimé. Pour l'année, soit-disant, Azaki marin, à Simba qui on a les balles, Bozaki n'a bien, ma camion so bien, nous on azoko bien, c'est, bana bazaki bien, bana kobe handicap. Nesi mwana bana ekoloba. Akomi baba boy ndenge nini, na kosuka wapi, bien aimé. Oboti mwana o bien, na maternité zaki bien, accouchement na zaki bien, ba normalé zaki te. Mais donc mwana ekobima na mukili. Mwana pa poussa nya koli, ndeni mwana na bo mwana zaki baba te. Mwana ya kokomoka baba kaka boy. Yongo oublié moi ndeni satana ngwa ndenge ni akolata bien aimé, akolata yo ozo yeba to komi aveugle ba aveugle yo mwana kaka boy. Yo moko zo yeba te makamisi le kananda kuno mwana mususu abukana puta bana bazaki bien pour nini satana kota kina katanda kuna yo moko ndo fongola ki porte bien aimé bible lobi na biso mkananza lobi na Jean 10:10 muyibi ayaka pona ko yiba bien aimé muyibi bien aimé akoyata pesa ka exemple yimo na katanda kuna yo soko kangaki ndako bien te muyibi ayako kota so muyibi tanga yo kota yo sexa yo sexote. Ouais, on a mon viba gentil, na yo ayo kutamino pa bolali bozapi azo sexuté. Moi bita akoya asokolion na nyonso. Azio biloko nyonso akei. To yo kosutuka na pongi tonga etani Bon yiba ko teke ndeni. Porte mo na fongole ndeni. Ayo abimi ba koti. Mo yibi ye wana. Jean 10 verset 10. Le voleur vient pour voler, égorger. Mais Jésus-Christ ayaki pona biso ba brebis pona biso ba brebis to luka nzambe to mona royaume des cieux yinda yaki pona biso koluka ba brebis ba bunga biso yeyo yiba yaka pona ko yiba ayaka pona ko détruire mais Jésus Christ yaki pona vie éternelle bien aimé ayaki pona ko zwa biso to mona ye to zala malamu. Yangwana bien aimé, yebaka mutu oyo bozana ye bien aimé, koseka izana o poa mite, tokoki koseka na biso, menga na sima, tana na théorie nzambe, izana moment, seka na yo, bozo seka na bino, mais na butu bato balala ne par ba théorie, ozo théorie nzambe mutu oyo, azana ni o bien aimé. Nzambe mutu oyo na moni mutu kombo na eboye, akumu pembe nanga, azana ni kono lakisa ngai. Tant on a théorien Nzambe, na mutu bozana ye, Nzambe kotalisa yo, état na ye, ba comportement na ye, bien misala na ye, à place au fongola miswa. Ndeboye, eza bongo. Tout ça kana na vie bien aimé. Tout ça kana na vie, tout ça kana pe na bana te bien aimé. Famille eza sacré, bana baza sacré, libala eza sacré, nyoso eza sacré bien aimé. Et c'est le cas où ça a été pour les balles déjà na kata libala vie mon bayangwane za na kata libala pour eza vie mususu uti pa la bino oyo kokutana mutu bo sangani bo comme na vie mususu bo comme na monde mususu bana peta ngomi ko bota ba komi ko benga yo mama eza pe vie mususu alors faut ozala mayele koyeba kobatela bana koyeba ko bana nzela nzambe koyeba ko lakisa bana nzela nzambe koyeba ko sala nyonso komema bana nzela ya Yesu Masia, chemin de la vie, bana baye banzambe. Oyo paso ya pembe na yo, tuna. Sozo mona kama misala kaka ya tsanga zibula meso bien. Eza blakité. Alors yangwana, tant tozoko ya na makambo na tando iki awa, eza kaka kepo to yebaka kusala ka malamu. Malamu eza malamu. Malamu eza ka malamu etika malamu bien aimé. Tu es bape kopesa nzambe lukumu parce que yende aza nzambe aza kolo aza nyonso tika kolo Yesu Masia apambola biso apambola babone nyonso o bazo aimer bazo landa bazo ko partager bien aimé biso lande kuna biso sali pasi bana lelo bakomi na problème de santé moko akomi aveugle moko azana nini balongola ke de plate mais akoma okenda kiné moi geste mo kaka mwana bukana bien aimé. Mwana kaka changer kaka boy bien aimé. Est-ce que ça malamu babuloka boy na kati ba famille na kati mabota pour la nini a négliger famille mais ndeko na mostanga telemaki akota ki ba prière alongo pesa ba ko vanda akeko kota na ndaka ndeko na ye basali ba prière ba jeune ba bali ko théologie nzambe tsamba ye ko lakisa
moto azodétruire yo tala moto aza pembeni na ye atala boye marraine na ye adi ba aregrete déjà trop tard ezala kaka bongo déjà trop tard oyo kosusu mayele na nsima me ndeko wana azalaki na bolinga ndeko na ye ayo mwana mama na ye akokotika ye te akotaki bapriere mpo na ye lelo ndeko wana azwa délivrance na nsima ya na ye alors yango wana konéglige famille te famille eza sacré ndeko na obotami na ye aza mwana mama na yo akotika na pasi te aolinga mpe te mabe yela yo me moto mosusu akozoprofite na yo kaka to na bien na yo moko boye to leloko no moko boye mpo kaka esala ye soki ndenge nini mpo aza na bénéfice monde ndenge ekomi boye soki intérêt eza te moto akokangama na yo te bien aimé tala moto azokangama na yo aza na intérêt te eloko moko songolo te quelque part eza mpa na yo te yango wana ntina na Matanda TV tozala mayele koyeba ke likambo tozosala moto aza pembeni na ngai azolinga nini aza na besoin nini alingi asala nini ntina yango tozwa mayele bien aimé toyeba kopesa nzambe totayelaka nzambe ntango omoni likambo lokola terroge nzambe na likambo wana nzambe akoyebisa yo nzambe akolakisa yo babi oyo ebombami oyo eza révélé ezalaka ni sans effet ntango nzambe aya révélé likambo bunda po ekokisama te esalamaka bongo tika nzambe alola apambola babone nyonso bazolanda bazoaime bazopartage histoire ya Matanda TV yango ya leki na bino mama na bino mwana tsoka batakolo Yesu Masiya mwana batakolo Yesu awa toyaka mpona makambo ya nzambe sa makambo ya nzambe awa elekaka te toyaka kopesa kolo Yesu Masiya mpo toyeba keseki epai nini nazwa biso epai nini alokota biso parceke alokotaka na se atomboli likolo ye alokotaka na se atomboli likolo ye yawe sala ye yawe sala na yo yawe sala ye biso toyembeli toyembelaka mokonzi Yesu tika koyo na ngai apambola babone nyonso baza kolemba bazoaime bazopartage boaime bopartage bolike mpe chaîne eleki na bino Matanda TV napesi bambote na ngai na babone na ngai nyonso oyo balingaka ngai bozali ebele bien aimé epai bozali Sax Matalanza napesi yo mbote mon grand frère propre Nanman yamba mbote na yo napesi mpe Pasteur Mavatiko mbote yamba mbote na yo nazopesa bana nzambe nyonso mbote na kombo na Yesu kolo Yesu Masiya pambola bana na ye oyo baza kolanda bazoyeme bazopartage libota na ngai mpe Malundama Pasteur Malundama nzambe alola apambola bino kolo Yesu Masiya soki aye te tokoya na masolo ezaka ebele tozoyaka na etando eke mpona kobakisaka ba 1+. Soki Yesu azongi te tokoyaka na lisolo ebendaka lisolo na kombo na Yesu Masiya amen.